Ofinga Barça tia monoko lisusu. Nga na militaire makambo ya foot etali nga te. Très bien. Wana ye soni parce que bo perdre. Tika ba commentaire na silika kilikili. Oyo aso nani? Ah, commando. Ah, ya fan na Barça makila. Oyo ya po aluka banda suba buzoba no tala. Loba ne na bonne humeur te. Altika ba mokere buzoba na nga nga ba mokere te. Bende matoi pardon. Kanga motema ye pa linga bitumba moyen te. Non, kanga motema mileka te pardon. Omoni bopoli? Bozwa na bino victoire. Nayebisaka futa na bakolo nango ti. Omoni obenga biso balembele. Ah quand même, tension ça va? Ouais. Tension ya bien parce que ambalo na boya nango tia Paris. Ya boyi ne kobola Paris parce que tike mikolo ekoti ba nyongo mai te. Meme nga moto na utu tike na ndako na bondeli mwasi ne pona zongisi na ndako. Nasenga nozwa mayele. Omoni awa ozongi moto? Est-ce que nyonga tiaka pela nga nofuta ye? Non, nani te. Euh. Ye na banyongo partout, te na nyonga basafu. Wana defi wapi? Oyebi mama mbweni no? Bien sûr. Bafa na Real bakota te na nyonga tiaka pela. Est-ce que ocontinue kosupporter toujours ka Real? Ouais, bien sûr. Olingi oloba nini? Yaka no na Barça, nana ba mayo na ndako na kopesa mayo moko. Wana boyi. Yebo okufa nzala. Arbitre yango wana ndoki. Il fallait apesa bango ata mwa deux bien pour les soulager elingi esala bien ya bongo te. Merci. Tiko tchola ye. Zwaka cigare omela. Ah merci. Moral toujours. Oloba trop. Omoni fan na Barça akabolo cigare. Omoni siko neti esopi yo. Mabe fan na Barça bayebolaka te. Alati mbatia gaillard na culotte ya jean na kati na double chemise.